Bamusicien ebele baza na Kinshasa awa, basala basuccès kaka na banzembo ya bato. Faut comprendre no kaka ke bato to basalaka baplagiat, baa bana Ferre Gola. Ferre Gola alengelaki avenir, lelo akoma le padre. Tata to asakidila oyo bileko biso seko ale bon, mais le mo bazobunga barumba, baoloba bilobaloba, mais tandis que bobika kaka na baplagiat. Motuka moko boye, père atika evanda wana na rouler. Ya biso wana ezalaka nyengenyengenenigenowa nenenenenenige. Olemba sikoyo na monoko ya Banigérien, ako ayembi sikoyo même mélodie wana, mais na lingala. Donc ozomoni. Bato mosusu bazwa te. Baosala baerreur po tobanda obeta bango kaka fimbu na baexemple, eza baerreur. Donc l'heure oyo okopie Wenge, oza Wenge mene te. Biso okopia bango te, bango baokopie koto. Pesa merci na molakisi, merci, merci na moto ya yambo, merci na moto ya Yesu Masiya, olonga motema na nga, oponanga yo, nazala ya yo, yo mpe okoma ya yemba. Elombe mobali, elombe mobali, olonga motema na nga, oponanga yo, nazala ya yo, yo mpe okoma ya nga. Nasalaki demande d'emploi te, kozwanga nasalelaka yo, kasi na bolingo na yo okomisinga mosali na yo. Ngai oyo nasalaki nanga CV te, kozwanga nasalelaka yo Yesu, kasi na bolingo na yo okomisinga mosali na yo. Na yango nalobi nazali elembo ya bolingo na Nzambe. Apona ngai nasalela ye, apona ngai nayembela ye. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles na kotinda bacolis na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa colis ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi, +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye, bazwi wapi? So, Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demandé, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raphaël Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci, site eumela. Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa na force militaire na Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Congo Promo deux fois T avec le boss Raf Ngindu. Eh, Inosbi, les jeunes leaders, Benangai, artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Qui tape. Bonjour mesdames et messieurs, merci de rester branchés sur Congo Promo Télévision dans cette émission Excellence présentée par Scotty Kabalou, la justice de la presse. Donc on est déjà plutôt au mois de janvier 2021, une nouvelle année avec beaucoup de prospérité et de bénédiction. Là, je souhaite à tous les gens qui suivent Congo Promo Télévision, à tous les abonnés de Congo Promo Télévision, je vois directement l'ingénieur Raf Ngindu à Dallas, les boss, mais aussi celui qui réalise cette émission, Cédric le professeur. Voilà, donc nous sommes aujourd'hui dans la commune de Kalamu à Matonge, là où je suis venu voir mon invité. Voilà, donc lui c'est Doupidi Yamboka, donc l'animateur de Ferré et Gola. Voilà, donc Abwakina na générique Tobima, mais on a vraiment des questions à lui poser. On a vraiment des questions à lui poser et je vous assure de rester branché sur Congo Promo Télévision pour cette émission. Tout pidi. Bonjour. Ouais, salut mon frère. Yamboka yeyo. Yamboka. Ekoti yo yo yo, c'est entre yo yo yo. Tokoti yo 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 2021 yo yo yo. Tokoti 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 ekoti. Donc ouais, c'est wana opesi bango mbote. Yo mondo bwakaka. Eh. Oyo ba na bwaka bien. Te bato nde bayebisaka nga, nga nasalaka boulot. Salaka boulot. Ouais. Combien de temps déjà chez Ferre Gola? Déjà nazokokisa troisième année na nga. Troisième année, voilà. Ferre. Voilà. Déjà combien de génériques? Deuxième bi marqué déjà yango, donc des génériques. Oh, banana par hasard. Ouais. Tokozonga wana po bato baconfirme po toentame kilelo sikoyo na ndenge ya Si, eloko. na par hasard nayi na eloko moko ekweyo dupidi ya mboka on y va binango lokola le padre nzinga moboko na kaboloke miziki yo de nous a créé elengi ekobwe eza lisumu je suis pas un bolose ici c'est ma cité oh. C'est moi qui fais la loi elengi donc c'est moi le roi oh. Je suis pas un bolose ici c'est ma cité oh, yo, yo. Aïe, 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 aïe. Marco Uze Damba Nicolas na Dream Mabuma Baze Olatina yo bien Eloko ezobo mombau Obeti vraiment libanga Eloko ezoboma pulema yo oliaka no yango Eloko ezoboma mpiaka oza na eloko te lofundu yo kaka boye yo impérateur na leli mbau. Félicitations pour ça. Merci mon frère. Et voilà donc vous comprenez mutuni nani na kata plateau lelo parce que ba question ezali eza émission mo erataki kutu depuis 2020 mais Nzambe moi permettre de temps en 2021. Si. Maintenant à côté de Ferre Gola, tu es là au sapé Moussa na yo bien ba cri na ezo yo kama. Mais pour la première fois, au voit na ndako tali générique bibi na TV Ferre bin na bat bo sepela. Tu te dis quoi? Donc maman la joie donc. Et ba rêve comment ba réalité mon boye. Et c'est une fausse ba nerf solide et puis oza mutema munene ya ko supporter mambo wana parce que soza oza mutema wana te et comme so be fou. Voilà. Donc omi na sentiment leki okata pe forme parce que Ferre Gola obi na voix na. Obi na voix na. Donc voilà. Mais avant Ferre Gola, on a occupé l'orchestre minene olekaki? Non. L'orchestre liboso, Oh, pas moi, palais, mais ouais, palais. Mbala Ah oui, moko. écoutez banani parce que Ritz Nzele écoute azalaki déjà. Si, nakutaki ye Nzele, nakutaki ba Blaise créateur na ba masa mosusu bazalaki wana. Mais na première position, tout le monde a déjà Blaise na Ritz, ba temaki wana ba sa boulot. Et toyaki, to bandi pe ensemble na bango musala et à travers déjà ba expérience au déjà bazalaki nango. Et Bayamba yo, ouais, tema c'est, ofungama. bayamba ngai cœur ouvert, donc le padre P a pesa nga chance wana. Et vu que le mokonzi ndima déjà qui naza na bango. Donc toyaki na chute fait tout travailler pour na avancement à boulot. Et au salaki avec le temps non s'exercer non beta ba concert expérience ezo bakisa muke muke et tito beta par hasard malgré ba coronavirus ba confinement complications ezalaki vraiment na plan marketing parce que tozalaki vraiment na Oloba mwasi, hein, maintenant, on va voir, Toyoka. na plan marketing tozalaki vraiment na problème moko boye tozobima te ba boîte eza fermée donc ba place tout ya loisir ezalaki ya kokangama et yango esalaki ke par hasard bato bakonsome yango na ndenge bakonsomelaki yango mais vu que déjà na bwaki baécrit moko boye Non, mpona makasi eloko banini, par hasard, esimba ou bien esimba esimba te parce que makasi, non. ba raison ezali. Esimba makasi parce que eza ya mito Parce que ya bato. bandi yako évoquer ba raison. Non, les raisons ezalaki par rapport bato badéclaraki marketing. Mais émission ezalaki marketing yango moko parce que bacri ya makasi ezalaki deya na kati. Là, déjà, tu accuses déjà marketeur Nabino, Trésor Congolais, je crois c'est lui le marketeur. Il est le directeur en marketing, voilà. Non, on a accusé, j'accuse personne. Voilà. Na loba, selon Ozo ba réalité terrain, quoi. moment oyo tobimisaki, parce que bato ebele babimisaki ntango wana te, biso nde toyebaki mpe teke tozala confiné. Voilà. Tobimisaki na février. Tobandi mpe, tobandi kopréparer kutu voyage, fait to voyager. Mais esali biso. Boye parce que baconfinaki bamboka ebele, eloko toza bien mwa couvre feu yango omoni ke okoyoka eloko ekoti ezokende, parce que ata tokokanga ba 21 heures, mais avant déjà 21 heures bazobeta déjà eloko ezomonana. Yango epesi biso mpe courage ya kolekisa wana ba TV, bachaîne mosusu, parce que bato baza na bango libanda. Et puis Ferre Gola, encore une fois, il t'a fait apesi yo chance wana ya ko na yo ko eloko obwaka décrit, ozongi deux fois na générique wana. Eyaki par rapport ya nini? Blaise aza déjà moto avandaki déjà pa Ferre Gola, abeta bamonument, biloko ebele ebele, mais abwaki une fois. Kunzardo aussi abwaki une fois. Ferre Gola mpe abwaki une fois na suka, parce que asali biso elo mwa boye ya Wenge. Rit Nzele kuta abwaki te, mais ebwaki deux fois. Bon, eza na kaka batemps, chaque chose a son temps. Donc eza mama Nzambe, nayebi te so likolo na yango nakobakisa nini oyo ekozala plus intéressant que mambo ya temps. Donc Nzambe nde ayebi. Travail peut justifier quelque chose te na kati wana. Peut-être tu as évolué yo moko personnellement, tu ozo ressentir yango te peut-être. Bon, peut-être ngai mpo nazoyekola nanu. Ngai namona nanu kaka no nayebi te, naosala yango nayeba. Donc tellement bato bazoyebisa nga c'est bon déjà, mais ngai naomona oyo ngai naoluka nasala wana, on dirait non, nasali yango te. Rita abwaki te mpo wana no ya studio te. Non, ye aza babiloko ne déjà na album, mais bozala surpris, peut-être boyoka ye su makasi. Ouais. On peut t'écouter na okoyoka eloko, parce que et osala plaisir na Freddy Lunga, aza parmi bagaulois oyo balingaka Ferre Gola, mais na kati ya Paris. Ouais, na okoyoka eloko. Napesa message moko na ebandeli. Ouais, napesa message moko eza: bato dans la vie, il faut pas baisser les bras pour ne pas envier les gens. Ya dans la vie, mon ami, c'est le baraki payo mama Babele Ferre Gola, le main de se battre. Africa debout, Asia, Océanie, Europe debout, Atlantique, Océane, Paris debout, Dupidi yo yo, Africa de Sadi mbologo kimbolo, nkona mbologo kimbolo, sena mbologo kimbolo, yaya na mbologo kimbolo. Apo na ye: fais comme à l'école, si on t'appelle, faut accepter présent. Ekoti, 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 Pazuria, ekoti, Fambuma, e tout dedans, ekoti, ekoti, yaya, eko, e bashino pichat basuka nango ofeho. Ah, ekoti, yo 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 yo, centre yo yo yo, ekoti yo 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 yo, tout le monde yo yo yo, du nouveau ekoti. Après wana naye na basabuni, bato bagangi lisusu. Voilà, sabuni. Sembe sembe. Sembe sembe. Dupidi ya mboka. Mais lelo mpe to se voiler la face te, Ferre Gola ayi na temps moko boye où les gens se disaient que Ferre Gola, ba générique ezobeta pena lisusu te. Il fallait qu'il y ait du nouveau, qu'il y ait énergie moko ya nouveau par rapport ya bagénérique nde Ferre Gola abwakelaka. Toyoka depuis Sens Interdit ti lelo, totiaka na les marquis, parce que bango deya les marquis alaki ja leader ti lelo. Apparemment osali différence boye, ndenge bwambo nyoma mwa loketo bino bawabenaki Wenge, mais c'était quoi? Idée à faire ou bien baanimateur? Idée elle est pas vrai, parce que nyonso tosalaka, base ya makambo ezalaka na ye. Aye moto ayaka d'abord na idée mère, donc idée moko boye eza loka fondation. Donc nalingi kosala boye boye boye. Tosala boye. Siko likolo ya idée na ye wana, biso tokomoya na baproposition ya bamiziki ya esprit wana. Donc là asengeki efo tobeta mbonda na biso, tokomoya na baanimation ya mbonda. Donc ayoka peut-être na kati ya baanimation ya mbonda, akozala mpe asepeli na cri na yo te, masepeli na mélodie ya musique na yo. Asepeli na mélodie peut-être oyo eza na kati ya cri na yo wana. Sikoyo tokozwa mélodie, sikoyo tobakiseli yo mayele, po mélodie déjà yango nde base. Na kati ya mélodie wana tobakiseli yo mayele, fo toyemba bango soko tokeboye, tosala tosala boye. Donc architecte pene ya musique de le padre, donc ye nde donc apesi plan, biso bamaçon toye kaka. Sikoyo oza na ekole nani na animation? Na animation, bon, naoka bavie pena presque nyonso. Naoka ba mon premier Tutu Kaluji, basomono, bavie na biso, bajuna Big One, naoka ba Bill Clinton, basele oyo baekokota baya nono naoka. Donc même na bagénération oyo nalukaki nayoka mpe bango nyonso mpona créer différence moko boye. Nayokai bango. Donc, nayokai bango. Nyonso na TV quoi. Soki nakuta ye nono, oza pe te. TV eza ngam nasombaki ti. TV ya ye te, TV na nga. Donc le batie bor wana, so mpe na bi natala, natali so mpe na bi bon, lelo na otala na nga maboke to lelo na otala na nga dessin animé. Mais so moko wana etonge mpenake no na otala bachaîne ya musique, motu tu baotie na otala. Donc na otala mpona comparer sikoyo niveau sikoyo ya kindoki na nga na kindoki na bango quoi. So na ngai sur le moment boyo peut-être surprise, hein, nayebi te so mpe ochoqué, nayebi te ya baquestion ngai na préparaki. Tu es libre de répondre ou de refuser. Nayaki na l'un des animateurs na bino moko kaka bagrand oyo bato bagrand peut-être oyo okuta quoi, obwaki na bango mpe baoyima, baoyima mwa trop. Comment mwana suka, mwana na ye ka baobenga mwana na ye ka mikolo, tocomprendre te. Ferre Gola apesi espace mo ebele na générique. Ah, omoni sikoyo ke tozonka na mambo ya temps. Peut-être omoni Nzambe aloba esika mayele na biso. Esu na écouter biso tobwaka bwaka, tosala mambo ebele ebele. Nzambe aloba eloko moko, toloba yango. Nzambe kutu te, esika mayele na biso esuki eza esika ya Nzambe ebandi. Eza peut-être esika motu mosusu aosuka, esika mosusu mpe aobanda. Ozomona ezala bongo donc. Osola bien na Kunzardo? Ouais, c'est un frère à moi. Jour asuka bosola ya ye? Jour asuka tosolola ye na ye, ezalaki tota kosala émission moko boye na côté ya Ifasik. Donc, ah, oui. Bana Ifasik, bana Ifasik tumbote. Na staff moko ezalaki wana, tokutana ye wana et puis après akoti na car na ye, nga mpe nakoti na longwe et après wana bon totosola. Ya vandaka 0 mètre à place. Mabeye na nga ti, donc mabeye na nga quoi. Na numéro na bango. Bandeko na nga totravaillaka na bango, Blaise Créateur. Jour asoka totosola na ezalaki dernier dimanche ya 2020. Hein, tozalaki na émission moko na RTNC na mama Mami et tozalaki na ye ensemble. Après oyebi kaka bambrema, bafête, bapetits, fallait encadrer bango et puis après ça nde nga mpe na bandi osala promo, na continue osala promotion ya Okoyoka Eloko. Donc vu que na concentré plus na mambo nasalaki, nayebi ke bango mpe côté baza baconcentré batâche na bango, parce que chacun aza na mwa tâche na ye na. Donc nayebi ke baza bien, bao se porter bien. Natindeli bamosusu bameilleurs vœux malgré baréponse mosusu naozela mpe eyaki nanu te. Et moi j'avais fait déjà mon premier pas et je continue toujours à faire naobunda komba na nga quoi. Voilà. Ya mboka na yo mpe nanga ta douceur, tozonga mwa ya mwa parce que faut lamusa biso nde osalela musique epa Ferre. Kaka même musique osalela yo feta epano na ndako, mais est ce que bamasa mosusu basalaka musique epa na yo lokola yo plutôt, mais bafeti na bavoyage, baozwa bambongo? Oloba nini? Nga na succès, mpo ani na obima te, edérangeaka te? Kobima d'après yo eza nini? Kobima eza kaka bato bareconnaître yo, oui. Oui, c'est ça. Kobima no na musique. Kobima yo oyebani na bakobima par rapport ya rentabilité, ce que tu as fait comme travail. Ouais, si, on a barevenu ezokota par rapport à baproduction. Touti obimisa Okoyoka Eloko na décembre. Toa na janvier, pas même le 10 janvier, pas même le 15. Mais toa da na voyage moko ezela biso ya février, deux concerts moko boye. À part yango, bavoyage mosusu. Bino bokengela mboka, bobima pas trop te. Bon, wana eza badire na bango. Bato baengage biso na kokengela mboka, bango baengage biso. Nayambaka bino nyonso ya bato tunga ya baleader, toyambaka bango. Le batambolaka na nkombo ya moto aleki bango tu mpo bayebi pourquoi. Donc depuis, qu'est-ce que j'avais dit? Ti lelo toza na album na marché te, mais biso nde toza na actualité. Classé ba générique. Yo na obiti depuis qu'est-ce que j'avais dit ebimaki ya tsela, tokoti quatrième année nango, toza na album na marché te, mais biso nde toza au-dessus ya babuzz nyonso ya Congo, ya actualité ya Congo. Donc nde eza wana, ezala. Non, parce qu'il y a des gens qui nous suivent, tosala mpona biso mibale te, mpona bato mpe. La nasimbi micro oyo, nayebi ke mongongo na nga bakoyoka yango. Normalement. E bamosusu akozala na palais na ye, alie na ye soso na ye à l'aise, mais il faut atuna kaka pas le padre ntunga ne meza ya nini yo. Ozokompani esika naza e, ata biso tokoza tobeti na mwa kara, tookipe mamba bato te, balukaka ya biso. Le moko batumbola bato bo soki Mark Auza atelemi wana, oloba nini? Mark Auza damba déjà Kim Jong. Kim Jong, Kim Jong. Soki atelemi wana déjà dupidi ya mboka, kolanda te nde tosola douceur bo mama na mbila osangana te. Donc kale mpena so na mina tumba bato mosusu nde bakomopekisa nga lere moko boye kozala trop genre na ngai osimba te. Tozonga no mpela ndenge ya musique lelo, Ferre Gola kozala quantième, parce que tolongola bavieux na biso bawenge na ndenge ya logique, parce que ndenge Fally moto akoma premier, parce que selon yo nde omomonela. Ferre Gola alengelaki avenir, lelo akoma le padre. Tata to asakidila oyo bileko biso seko alepesa. Merci na molakisi, merci, merci na moto ya yambo, merci na moto ya yambo, merci na moto ya yambo. Jésus de nuance yaya, merci na moto ya yambo. Napesi yo réponse na yo. Donc na animation sikoyo, faut comprendre no kaka ke bato to basalaka baplagiat bana Ferre Gola. Ferre Gola nazongi na eloko mwa suka beti. Eza ya bango, ya lokwa ngai na ye na pale na biso. Motuka moko boye père atika evanda wana na rouler. Ya biso. Donc ozomoni bato mosusu bazwa te. Baosala baerreur po tobanda obeta bango kaka fimbu na baexemple, eza baerreur. Donc lere oyo okopie Wenge, oza Wenge mene te. Biso okopia bango te, bango baokopie koto. Bon, mais lere mo boye bazobunga barumba, baoloba bilobaloba, mais tandis que bobika kaka na baplagiat. Bamusicien ebele baza na Kinshasa awa, basali basuccès kaka na banzembo ya bato. Na yo comprendre yango, na yo comprendre yango nde oyebi, na yo comprendre eloko mo bautilisage mo bona bia basala nde boye. Donc akozoma nde nzembo wana ezalaka nyengenengenenigenowa nenenenenenige, olemba sikoyo na monoko ya banigérien, ako ayembi sikoyo même mélodie wana, mais na lingala ebima neti eloko na ye. Mais baconnaisseur le baoyoka oyo eza plagiat. Babi ko plagiat makasi nde yaka Ferre, kitara Ferre ya nsima ya loka bavie ntesa bavie na biso. Balobi le padre. Ferre ayembaka loka plagiat, bato ya musique na ye odembama taki bafranco akalotie bi avie na biso lutumba. Donc musique Ferre abetaka yango wana, soki oyo akisi baninga na plagiat. Omoni sikoyo eloko bato bazoyeba te, musique toboyi te ke faut tosala métissage de style, mais originalité tobosana. Tomoni baivoirien. Volcan mpe asalonga. Nayi nalobeli omo boye, baivoirien malgré bakopiaka Congo, mais originalité ya zouglou na bango bazalaka nango. Sikoyo mpo nini biso tokota na bacomplexe mpo na babezi internet, tobungisa image ya culture? Yango nalobi ti non, mais nayi sikoyo wana, sikoyo omoni ozoloba bongo, ozopuse nga so nakende kaka mpa bato basombaka. Ok, mosusu basombaka. Ozomona, or eza sujet tosolola lelo te, eza okoyoka eloko. Donc okoyoka eloko eza générique oyo eza aimé na bato. Bato baokompara yango na baalbum, et pas même 1 million de vues, mais bato bazokompara yango na baalbum. Et puis esali bien, générique ebimi ezokute na valeur ya album. Mpe na album ya bato bazoloba bilobaloba na kati ya banzembo na bango, nzembo oyo eza ya animation ya album wana mobimba eza plagié na générique okoyoka eloko. Donc ozomona sikoyo ke unité de mesure ya musique wana eza Jésus de nuance, ye nde maître du temple. Bo comprendre makambo nsima. Toyebisi bango bakende mbangu, bawelisa mbangu mpo l'heure est grave. Tellement biloko ya bacourte joie ekosila kala trop te. Bomiwelisa, bomiliela biloko ata ya kobela te, bodame bolia pour l'heure. Tokoya na album wana Harmonie na terrain, nde ocomprendre sikoyo makambo to bakoyebisa yo ki regarde moi etiaki bato mal à l'aise. Ezalaki tube moko, mais ezalaki tiré na album Harmonie, mpona kolakisa bino déjà bafigure de style ya album wana. Bato baomona ngo baje, bato baomona ngo baje Noe asali bato. Yembi mais français yango. Yango nalobi te, Noe mbanga na lingala. Noe asali bato, azobenga bino bokotaka. Yo so oza wangila, nga na wangila te, comprendre? Bokota, bino bozoboya bozokota. Na question na ngai. Nga naza wangila te, comprendre? Nga naza wangila te. Bino bolingi koyoka miziki ya mai ya makelele trop. Ferre Gola. Français ndenge ayembi na Regarde moi, bato bapréféré ye mieux ayembaka na lingala. Yo sikoyo nde oyokaki yango selon mitia sikoyo na place ya public. Yo mpe nde oyokaki yango mabe. Eh, selon déontologie, okotunanga question te ya émission na nga na yo ya Oh. Selon déontologie, soki nde faut tuna wana baquestion bête, mpo nga nde nazozela. Yo répondre bango. Mpo nga nayokaki yango te, nga nayoki yango te. Bongo donc baquestion ekomi makasi bende naki. Non, mata na yo oza likolo ya ngomba, matanga kutu, donc nde oza ne pasola nde pasola. Et voilà. Oyo Ferre Gola, mpo na yo, François neleka nango mpe. Dupidi ya mboka confirme Ferre Gola depuis naissance na ngai ke Jésus aza Jésus. Bakritikaka eloko ya malamu, babambaka kaka libanga na mbuma etela. Nyonso bakosala, bakomela mai na tonga, bakoyoka eloko. Mais déjà bozwi ya production ya poto, parce que Fabrica Ezalaka déjà kutu depuis année passée. Nayebi soki elia tobimisi par hasard, efai todi Europe, parce que le padre azalaki na posa asalama, asala bana. Baningo bakomparana bino bato beta Zénith. Nalobi boye, biso se comparaison na mutu te. Bino nde bosalaka bacomparaison wana, bino bato botalaka le padre akivasumamba bato te. So le padre abimisi slogan na ye moko boye, bokolukela yango babiloko mo bolatisa yango bilamba. Tolobi okoyoka eloko, bazwi singa batie na lokolo, batanga ekomba motu te. Bino bokoki kolatisa yango bana basi moko boye, bolatisi nde tofinga bachéri wana, nde tofinga bango. Tofingi bana basi te, tofinga bamama mpo wani baba bamama basala mamu na bango bomama. Biso toya bankale mibali, okoyoka eloko, donc singa na lokolo, tofinga ye motu te. Me bino bolatisa yango sikoyo. Biso olobaka nde baréalité na so olobeli omo awa kaka mama plagiat. Wana pas faire été, mais otalaka Vieux Jaloux, erappelaka oni? Nzembo ya Vieux Jaloux? Vieux Jaloux, baza sosia wera, batie na clip. Te, bino nde boloba bongo. Bato bakokanaka na vie. Bato bakokanaka, bato bakokanaka. Mboka esili nga, bato mosusu babiki o dupidi ya mboka, toyoki eloka Bill Clinton na nzembo yango. Kasi bazwa nde bila oyemba na nzembo wana, mpo asalaki wana nkota. Azwa ngai te mpona yemba lokwa Bill. Ngai natelemi, nakoti na kati ya cabine, nayembi boye, baoki neti nabimisi timbre vie na ngai. Moto mosusu bakoya wana bokokana na ye, nakanisi oyo ndeko na yo lipasa na yo. So congolais akomisaka sikoyo esprit na ye faible na kolingalinga babula ole babula wana, olobakisa yango na koinventer makambo epesa mbongo, epesa makambo, bafamille babika. Yo koinventer sikoyo nde lokuta ya na ascenseur mpo ekóma vérité mpa na yo. Tandis que même mwana bato ya mobali oyo akotaka na clip wana, so boyebisi ekokokana na vie, akoboya yango, mpo bovi azalaka mabundi bongo. Non, je pense que tout baotala biso, donc bazwi réponse na bango tobidi ya mboka, parce que nous avançons. Toa ba question faut toposer, toposer yo par rapport à ya musique lelo, animation, parce que oza animateur. Nde tokoma okota plus na kati ya musique, eza genre ya musique moko techno ya ba DJ babetaka ya ba, lelo tokoma presque bato tu bakoma obeta yango. Est-ce que tu te dis que lobi tokobosana bino ba baanimateur te? Tomona mpe Robin asala yango mpe. Kobosana biso par rapport à quoi? Oui, parce que lelo, bon, musique ane ezalaka pasi, mais pas trop pasi. Okoti kaka baprogramme musique nyonso, programmation, et puis oza mpe nzembo plutôt wape chanteur, mais oye mpe osali pas animation mpe ça passe. Mais authenticité ya biso, générique wana, ça accroche plus. Comment plus babiloko wana nde comment osala mwa ba bon, générique ezocroche makasi te, eza na kadi ya batravail, parce que omoni, chacun de nous aza na état d'esprit na ye, concentration ndenge aomemela makambo na ye. Enga lelo naotravaille na esprit ya koimmortaliser bagrand. Omoni kaka le padre nde azalaki teke depuis na bandi obwaka, na bwaki eloko ya motu te. Oki nga abwaki eloko ya nani oyo ayo oleka na TV ayebisangaki bor na nga? Immortaliser ezaka te ke faut nayemba eloko na bango. Donc nakoki kozwa, nasaleli nde balobaka le Congo, c'est le berceau de l'humanité. Donc naozwaka fondation, nalongoli babrique nyonso oyo ezalaki likolo, naotonga na babrique ya sika, mais fondation etikala yango, parce que tokoboma nyonso te. Tokoboma nyonso ndeni bato basala ndombolo na bango ezala sikoyo. Il faut na eloko moko boye ebakisaka couleur likolo ya palais oyo bango batongaki, otya elengi, parce que nyonso tosala lelo ezala déjà. Mais sikoyo peut-être lelo nga na invente kaka kobwaka na bafrançais profondi, parce que bozolobaki biso orchestre. Français bien, c'est ça. Non, eza kutu koloba bien kaka te. Eza ke nazalaki kaka na besoin na véhiculer message na ngai ekota na bacouche mosusu, ouais. Eza facile, eza yango difficile te. Et puis français eza musique te, musique eza musique. Ngai nde na choisissaki ezala bongo, mais nakozwa kaka fondation na biso, mais ole élévation ezala babrique, natongi nango na babrique te, natie nde mabende mpena na protéger bien. Est ce que loso batie trois animateurs na Kin lelo, tu es sûr batia yo? Soki atie trois animateurs na génération na biso? Nde bobwaka lelo, nayebi te. Ouais, batiangako, batianga te. Mpo ya nini ngai nabwaka na orchestre monene wa Jet Set? Bakotia quantième. Bakotianga mpe premier te. Après, suivi na yo ozana. Wana baponana. Donc mpo na yo, na minute oyo, oza likolo ya Blaise Créateur na Kunzardo? Nabi baponana, donc natangi koma. Donc oza likolo, donc bango bakozala deux, troisième. Nga aza dupidi ya mboka. Double pentacle dangereux, nabukaka na gauche, nabukaka na droite. Donc na motu moko boye namiyebi d'abord oyo naza. Yango moni nasali 2 ans ya musique, nabwaki deux singles mpe nakoki kobwaka album. Là, je te dis et na reconfirmé yango na bafanatique tout ya Ferre Gola, Jésus de Nuance, qui est dupidi ya mboka, soda pena ya mbuma moko quoi. Je pense que la question de Tuna, Dupidi ne fait que nous répondre, et voilà, donc, nayebi ke air moko mwa kanda, bino mpe bocomprenaki. Et voilà, donc ça se passe comme ça. Voilà, et Araba Humer, et tant que journaliste, on essaie un peu de gérer la température sur le plateau. Quant à moi, je dis d'abord merci à tous ces gens qui nous prêtent de soutien, des soutiens solides. Et voilà, dans cette émission Excellence, là, je vois directement mon pote Sydney Clova Clovis depuis la Grande-Bretagne avec toute la famille. Donc, mon jumeau passe, voilà, donc bonjour à toi. Mais aussi Freddy Lunga à Paris, Nick Mbumba, Joël Boko, Lionel Mwamba, aussi c'est fou, le patron américain, et Patrick Diakanois. Donc les gens qui soutiennent vraiment valablement cette émission. Vous, bino pe bolingi qui beaucoup tapé na kati ya bato ba soutenir émission. Nos numéros est là, le numéro WhatsApp. Bah, suggestion na bino toujours bo envoyer, voilà. Dupidi. Donc na biso presque chuté dans cette émission parce que là qui émission on voulait vraiment te connaître. Merci. Toi, parce que d'abord tu as fait, mais oh déjà ça là lilo d'abord devant la télévision, je te dis donc félicitations. Merci mon frère. Et le travail évolue très bien. Mais est-ce qu'il y a encore de projets na Jet Set par rapport à l'année 2021? Ouais, album na biso déjà année nango yango, album oyo tout bato bazela wana, baalbum oyo tout, donc toloba wana. Album oyo bawengi kosangana? Non, Harmonie nde pena yango nde world, donc yango nde pena pakebo, donc yango nde esika ba, donc océan de style esika wana kutu mama etali bino te quoi. Oui, donc sauf imprévu. Ouais, sauf imprévu, Nzambe ye mwa yebi ndenge akumba bana na ye. Sikoyo na générique oyo obeki ntana baboka na sele yo, bino mpe bojouer rôle wana ou bien boyaka batéléspectateur lokwa biso na bino? Bon, jusqu'à présent nde carte yango ndenge ye moko coach azosala classement nde nayebi te selon générique wana oyo olobeli wana, mais nayebi ke na Dynastie, oui, je sais, na Dynastie toparticipe, totya baidée na biso mpe na kati, mais bavieux mpe baoya, tozala na bango ensemble, donc bapesa biso bénédiction mpo tosala relève. Voilà. Eloko olinga na musique te, yo moko personnellement, so otala bolinga te? Lokuta na bango nde na baya yango fort. Balokuta na bango nde yango na baya yango makasi, donc bakosa bato na miso makasi, bakosa pena ko. Donc nde bakosaka wana esalaka motema mabe makasi, donc dérange nga na niveau moko boye. So nazala mokonzi ya mboka, mesi nakanga bango. Eloko nini osepela nango mikolo na musique? Mikolo na musique, eloko na osepela nango, parce que mokonzi apesi biso pouvoir tobeta mikolo. Beta mikolo. Eloko na osepela nango kaka yango wana. C'est presque à la fin. S'il y a des gens qui Ouais, napesi kaka, napesi numéro na nga contact. Donc contact na nga eza 89 20 48 789. Donc so bengi ozwa Dupidi ya mboka na plus 243 89 20 48 789. Donc ekoti yeyo sabuni sembesembe, bato baolela kaka non, mais biloko oyo ya makasi ezoya, babiloko ya makasi. Ngamna nde kopesa ye. Te, so baya après 10 eza mabe te. Musicien asombaka mpe nzembo ti. Eza mabe te, ngai na voix na ngai nano oyo bato bayebi. Ya timbre na yo caché, hein? Eh, yo na bina na voix na ngai nano oyo bato baobinela. Donc que ça soit eza ya yo ou pas, ça me concerne pas. Voilà. Eh, donc yo ozala na kaka okoma mpo ngai nasombaka, donc eza mpe mabe te. Voilà. Nga na servir déjà bato ebele na kombo na yo. C'est ça. Donc c'est que bénédiction ezoya so osambelaka bien Nzambe mpo apesa yango quoi. Bah, dédicace ici, c'est bon. Ouais, napesi kaka bato nyonso mbote. Donc bato oyo balingaka nga, numéro na nga contact eza kaka 89 20 48 Faut que les 789. Gaulois te soutiennent, non? Bagaulois déjà, nga mona oda na Gaulois, donc là bamona nga déjà, basepela. Donc nde bamona nga boye, mpa na bango bayebi ke oyo elema na biso ye, totindaki na bafront, totindaki na baguerre, tolatisaki babomba yamba banguna. Donc nga alata na bagrenade, na melela bango kuna. Donc ngai sikoyo, donc na mpena donc na armée na lokola tireur d'élite ya Bagaulois. Donc ata napesi bango mbote ou pas, bayebi dayake moto areprésente biso ye wana quoi. Voilà. Ouais. Bon, quant à moi, je dis merci à tous ces gens qui nous ont suivis. On a déjà cité des noms. J'ai dit d'abord aussi, mais aussi merci à Grâce Chitoko, ma sœur depuis le Point Noir, mais aussi Glody Kayembe avec son mari Guylain Djunga. Voilà. Heureux couple à vous. C'est lui qui a réalisé cette émission, L'Heureux dans l'ombre. L'émission, c'est Cédric, le professeur. Nabosana kutopesa pe mbote Cédric le professeur grand réal. Voilà. Donc Et puis, ton ami Jospin, hein. Wow. Celui qui nous a fait Tokutana Lelo. Ah, Jospin, donc merci. Équipe na au fond du cœur, nayebi ke au base, base, mais nalinga nde boza bato ba contretemps te, boza pe na koto oyo po tosala makambo comme il faut quoi. Voilà. Bon, tout le programme sur Congo Promo Télévision. Au revoir. Yesu Masia, Yesu Masia, olonga motema na nga, koko na nga yo, koko na nga nazala ya yo, eh. Yo mpe okoma ya Yeba elombe mobali, elombe mobali, olonga motema na nga, koko na nga yo, koko na nga nazala ya yo, eh. Yo mpe okoma ya nga. Nasalaki demande d'emploi te, kozwanga nasalelaka yo, kasi na bolingo na yo okomisinga mosali na yo, eh. Ngai oyo nasalaki na nga CV te, kozwanga nasalelaka yo Yesu, kasi na bolingo na yo okomisinga mosali na yo, eh. Na yango nalobi nazali elembo ya bolingo na Nzambe apona ngai na.